Tango sofando sobetela nzambe maboko makasi. Vanda. Amen. Hallelujah. Voilà, semaine mobimba tozalaki yao. Na yebiki nzambe asaleli obolamu. Tozo yembela nzambe louange ya makasi. Alléluia. Mais apa to yembela nzambe naza na loyembo ya moko nazobenga mutu moko ayembela nzambe. Tango mama na biso Justine azotelema pona koyembela nzambe. Ozobetela nzambe maboko makasi. Beta maboko pona lokumu na nzambe. Soki ozana bomo yokope pape mais soki oyebi yango tokoyemba elongo. Kumama kono Yesu kumama yozama lamuwe kumama yozama lamuwe kumama nzambia steware kumama hallelujah kumama yo Yesu kumama hallelujah kumama mama obateli ngai kumama zambe yaeza yozamala buwe okamwisi ngai obateli ngai yozamala buwe kumama Yesu kumama wakamwisi ngai nabisala nayo kumama oyo zosala ezokamwisa ngai zambe yaeza azobikisa babeli zambe yaeza azobalisa bali kumama kono Yesu kumama yozamala muwe kumama hallelujah Yesu kumama kumama hallelujah Yesu kono Yesu hallelujah hallelujah papa keloko boyemba boye kumama nzambe seware kumama nzambe seware kumama nzambe seware kono Yesu kumama nzambe seware Yesu kono Yesu kumama nzambe seware abateli ngai kumama kumama nzambe seware ana kodi yote yempepe kumama nzambe seware hallelujah kumama nzambe seware kumama nzambe seware kumama nzambe seware wasoro wazama kote kumama nzambe seware abateli ngai kumama nzambe seware bikiti aye kumama nzambe seware wasoro wazama lako kumama nzambe seware kopodine na zambia seware lokoli epana bisato bini
Amen. Voilà, Zamba pambola mama na biso Justine. Topelemisa papa na biso aujourd'hui pour lanza maboko makasi, bota maboko pona lokumo na nzambe. Beta maboko makasi pour la kolo. Beta lisu maboko makasi pour l'État. Alléluia. Nani mokonzi. Nani mobekisi. Totelemi na likolo. Obeti maboko milolo. Beta maboko milolo. Seigneur. Est-ce que ça amène? Même le roi, le chef de l'État, tout le monde va dire que Jésus est fait. Voilà. Tout le monde est canalé dans le Zambé. Tout le monde qui depuis mardi, c'était le mardi, hein? Tout le monde qui a Bishop David Power Dadi, vous allez représentant légal, et fondateur de Siloam Church, vous allez dans Mboka Kenya, plus précisément dans Mombasa. À ça, il y a une semaine Mobimba, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, je vais clôturer dans les lots. Yo, il y a quitté, tu y a qui loko, il y a bien, il y a outil mbinguni, alléluia. Dit tu viens bien, il a toka mbinguni. Alors, et tongi bon moya batebele. Donc, le boko na Zambé et zalikolo na yo, le ko na bisonyo so na tongo na lelo. Parce que tolengi su koyoka musai na za. Est-ce que ça amen? Nada lobi amen. Po tolengi to tonga yango. So que ça na pasteur Dadi alobakidina. Abi ya tongi na ina ne demi, nyon Cécilie. Donc c'est possible tolengi ba tuter tonga 5 ans, 10 ans, 20 ans ici la gâté. Non. Il y a une année et demie à Silisa qui a eu. Bisopé, tout ça une année. Alors avant que tu commences à faire Mbula Oyo, pour toi entamer Mbula Sika, Zambé a Sunga Biso, tout Silisa temple. C'est possible ou c'est pas possible? Est-ce que c'est possible? Comme on va voir les colos, tout ensemble la bonne construction de Biso. Ce que nous avons fait, c'est une année, 2 ans, une année et demie, c'est que Biso peut être au salaire. Tout le monde va voir les colos, tout ensemble. Zambé, tous on fait ça merci. Les tapos de côté. Tous on sait que dans la maison.
babe bazolanda biso na bareseau sociaux batika bacontribution po ete tosilisa temple na yo nzambe tosala yango de Jésus. Gloire à toi, l'émotion va mûr, donc pas dans le balcon. Faut que se connecter Bishop Dadi, Adamo Poussana, Beta Maboko Makas. Alléluia. Alléluia. Amen. Bao batelemi nde bapatro toyeko tala lelo. Bao bafandi. Soko boyebi eloko na yebisu bino na semaine na lobaki eloko moko. Pasteur auti koloba awa ke tout est possible par celui qui croit. Nyonso ekoki kosalema epai ya moto aza na kondima. Lakini kuamini bila kuwa na heshima ya neno la Mungu ni kuchoka bure. Me kondima sa kozanga botosi na liloba nzambe za komilembisa pamba. Sheria ya mbingu inatembea na heshima. Na Mungu sio wa disorder, Mungu ni wa order. Mibeko ya nzambe tambolaka na botosi, nzambe aza ya desordre teme aza nzambe ya ordre. Nataka tusome neno la Mungu. Nalingi totanga liloba na nzambe. Tutasoma katika Luka 5:4. Tokotanga Luka chapitre 5 verset 4. Ili usije ukasimama tena, nataka usimame tu tusome neno la Mungu. Nalingi oteleme lisusu totanga liloba na nzambe. Luka 5 verset 4. Tutasoma andiko mbili. Tokotanga makomi mibale. Tutasoma Yoshua. Tokotanga Josué 6 mstari wake wa kwanza. Tokotanga Josué 6 verset 1. Lakini tutaanza na Luka 5:4. Mais tozobandanano na Luka chapitre 5 verset 4. Naomba msomaji atusomee. Na sengi motangi ya malamu atangela biso. Amen. Lorsqu'il cessait de parler, il dit à Simon, avance en pleine eau. Sikiliza vizuri. Aseme hata alipokwisha kunena nao. Alobi tango asilisi kosolela na bango. Alimwambia Simoni, ayebisi Simon Pierre, avance en pleine eau et jetez vos filets pour pêcher. C'est fini. Endelea kidogo. Kitali susunase. Simon lui répondit, Maître, akajibu akamwambia, Bwana, Simone ayanoli pe alobi nkolo, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre. Mais sur ta parole, je jetterai le filet. Je jetterai le filet. L'ayant jeté, et ils prirent une grande quantité de poissons, et leur filet s'est rompu. Amen. Amen. J'aimerais que tu dises quelque chose. nalingi otatola eloko moko. Dis à ton voisin, Yebisa moto avandi pembeni na tu as échoué osuwaki lobi. parce que tu faisais par ta propre volonté. Ete oyandaki kosala na mokano na yo moko. Et par sa parole, Me kolandisama na liloba les na choses vont changer. makambo ekobongwana. Est-ce que quelqu'un me comprend? Est-ce que mutu moko Je dis bien par sa parole, alobi malamu na liloba na ye. l'histoire de ta vie va changer. Solo ya bomoi na yo Par sa parole, na liloba na Yesu. okozwazela mususu Voilà. ya kopesa yo bomo. Alléluia. Amen. On peut terminer dans notre deuxième livre, Josué. 6, Josué chapitre 6 verse 1. verset ya liboso. Josué 6, premier verset, de Tangina Kombo na Yesu. Jéricho était fermé et barricadé devant les enfants d'Israël. Jericho ekangama liboso ya bana ya Israël. Personne ne sortait et personne n'entrait. Mutu moko te abandaki kokota ikobima. Hakuna mtu
aliyeingia wala kutoka. Mutu moko te abandaki kokota pe kobima. L'Éternel dit à Josué, Bwana akamwambia Yoshua, Yahweh ayebisaki Josué, vois, tazama, tala, je livre entre tes mains Jéricho et son roi. nimekupa Yeriko na mfalme wake katika mikono yako. napesi yo Jericho na kumu nango na maboko na yo. Ces vaillants soldats, Na wanajeshi wake masujaa. Na mapinga na yo ya makasi. Amen. Amen. Tumpe Yesu makofi na tuka. Pepela nzambe maboko makasi pe vanda. Nataka kusema neno moja linalosema kwa neno la Bwana yote yanawezekana. Na lingina lobela mama na likambo lobi na liloba na nkolo nyonso ekoki. Amen. Amen. Mambo ambayo ninasema hapa ni mambo machache lakini yenye uhai. Makambo na zoloba na tongo lelo eza makambo ya mike me epesaka bomoi. Biblia nasema Yesu, Bible lobi Yesu alipoona mateso tangu amonaki pasi akasema jambo moja, alobaki liloba moko, maishani mwako na vi na yo ninaweka moyo wangu. na te motema na nga. Amen. Amen. Maishani mwako, Na bomoi na yo mikononi na maboko na yo naweka roho yangu. na tie motema na nga. Biblia inasema Bible lobi bo wakati alimaliza kutamka, tangu asilisaki koloba lilobo, nguvu ikamrudi. makasi ezogeliye. Tuko katika wiki ya Pasaka. Tozali na semene ya Pâques. Pasaka ina njia mbili. Pâques ezalaka na nzela mibale. Kuna njia ya taabu, ezalaka na nzela ya pasi, lakini pia kuna njia ya furaha. me ezalaka pe na nzela ya esengo. Mtu yeyote anayetaka furaha, Mutu nyonso oyo azolinga esengo lazima akubali kwanza mateso. ya liboso esengeli ya nyokwama. Katika mateso ndimo mnakuja ushindi, Na kati ya pasi nde nguya to bolongi ezaka. na Mungu hawezi kukupa vitu ambavyo hawakumupa. Me Nzambe akoki kopesa yo eloko oyo nyokwameli te, Au kumupa. oyo pesi ye te. Sikia vizuri, Yoka malamu. Biblia inasema Bible elobi boye, Yesu Yesu ndiye anasababisha tunakusanyika hapa, ye nde asali ke tokutana lelo awa. si ndio? Eza bongo Tuko hapa kwa ajili ya nani? tozali awa po na nani? Kwa ajili ya Yesu. Toza po na Yesu. Sasa Yesu Me Yesu ni mfano bora kwa ajili ya kanisa. azandakisa malamu po na eglise. Biblia inasema Bible elobi boye, katika yote Yesu aliifanya, na nyonso Yesu asalaki, alianza kama dhabihu, abandaki na etumbeli. alianza kama dhabihu, sadaka, Alianza lokola libonza, na kamaliza kama sadaka. asilisaki pe lokola libonza. Nataka unisikilize vizuri. Na lingola nanga malamu. Biblia inasema Bible elobi kikao ilipofanyika mbinguni, batu reunion salemaki na lola, wakatafuta nani akomboe dunia. balukaki nani akoyako. Watu wote wakaona uzito. Batu nyonso bakomaki kilo. Yesu akasema Yesu alobaki hakuna ukombozi bila mateso. kokangolama eza te soki pasi nano ekomi te. Pour que mtu nyonso afungwama, Voilà. ifandi masouffrance. Amen. Unaona, kama mtu ana gansi limevimbia, Soko omoni mutu na makambo oyo vimba. gansi kivimba, Omoni bibon. Soki mutu aza na bibon oyo vimba, inauma sana, ezoswa makasi, inasumbua sana, ezonyokola ye, imevimba, imejaa usaha. evimbi etondi na tofina. Ili upate usingizi inaomba nini? Po olala malamu esengi nini? Inabidi kuifinyanga. Ifo bapasola yango bafina. Wakisha kuifinyanga, umepiga yowe. Soki bafini okangi, Baada ya ile yowe, après avoir kofina koganga wale pasi wana,
unapata neema ya kupata usingizi. pe okozwa ngolu ya kolala pongi. Nataka mateso yako yote leo Nalingi bapasi na yo nyonso Yesu abebe mizigo yako Nzambe areki na wewe upate amani, nayo amani ingie ndani mwako. kimya wana Pokea amani ya Yesu kwa jina la Bwana. yamba kimya Nasema pokea amani kwa jina la Yesu aliye hai. shasi. Biblia inasema Biblia lo bibo Yesu akaangalia chini Yesu atalaki na se, akaona mateso. atalaki amona kipasi. Wakaita wazee 24 Bapengi le 24 vea wakaambia, angalieni mateso mwende mkakomboa. ngo botala pasi na sebo kende ko libere batu. Mutu nyonso azalaki kobeta miso na sa moni souffrance azalaki kobanga. Voilà. Na baange baboya baloba biso tozalaki kuna toyebi Voilà. tolingi kozonga lisusu te parce que na baoyo bakenda bazonga lola te. Voilà. Amen. Amen. Donc il faut yo moko oluka solution. Alors soki arme ozana yango ezongi sima, il faut sala nini? La Bible dit Josué a compris qu'il y avait un problème. Josué asosolaki ke likambo ezalaki. Parce que omoni soki boza batu ebele, omoni quantité ya batu ebele nde komi kolemba et ko affaiblir na bao ba muke bazalaki na courage. Alors qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut que sala nini? Triage. Esengeli kosala nini? Esengeli kopona. Akangalia namba zao, Atali molongo na bango. akaona wako wengi sana. Atalaki bango amonaki bazaki Wakati ebele. aliona wako wengi, Tango amonaki bango ebele, akasema sitaki hawa, alobi ba oyo te. nataka 300 wenye ujasiri. Nalingi kaka 300 bibali oyo baza makasi. Haleluya. Amen. Biblia inasema Biblia lobi boye. alipopata wale 300 wenye ujasiri, Tango azwaki 300 personnes ya wakaenda makasi. vitani na wanajeshi 12,000. Bakendaki bitumba na 12 personnes. 300 sur 12,000. Ah. Yebeloko wana. Ah. Mutu nyonso Nzambe asunga na vie. Nzambe azalaka na référence oyo ezoconnecte ye na mutu wana. Voilà. Est-ce que je parle à quelqu'un? Est-ce que nazolobela mutu? Écoute bien. Yoka malamu. Azalaki kobongisa file na ye. Jésus aye ayebisi ye memanga na katisa. Azalaki na colère. Azalaki na kanda. Oyebi pourquoi nga nalingaka bobola te? Parce que masikini ko mutu mwenye haeleweke sana. Oyebi mobola za mutu moko eza difficile o comprendre. Saa yoyote mnawezi kuwa naye 10 ukimupatia chakula. Eloko na tango nyonso bozana bien soko zopesa biloko. Soko peshe mongo mutema na esepeli asto pesho na nzembo. Ah. Zanga de jour. Akobaluka yo. Pauvre azalaka na position te. Voilà. C'est pourquoi la Bible refuse de faire l'alliance avec un pauvre. C'est ça. Parce que suka ya film akotrahire yo. Hana musi, Azali hana musimamu. voilà, azaya kotele mangwite. Yalandaka mupepe. Ye amemamaka na nyonso oyo. Soki maye zoninga na kote oyo akomi fana. Akomi fanatique kuna. Soki etuli ekomi kote oyo zoninga na alandi yango. Kuna. Na lobi Nzambe alongola oyo na vie wana ya kozala talaku ya bato pour vivre. Voilà. Omona komi mutu yoko yembaka. Yo si omona mutu azana moko na yoka ba millionnaire. Ba otozana combien na Congo? Hein? Tala ba millionnaire. Pasteur nani millionnaire? Pasteur Stewart. Voilà. Komona Pasteur Stewart ya telemi azoyembela. C'est pourquoi ko tcheka liga na mutu te. Soko lingo yeba bien. Hein? Kendo tura papa la mama. Bako yebiso baba ndaka ndenge ni. Okaka na ma message chérie. Nazui pongi na note ndo kazolota. Kazokanisaka yo. Bongo azotala film azochate. Mutu azokosa yo que sans toi je ne peux pas vivre. Mais bokabana na yo fana ke pana ye pas fana ke pana. Pourquoi azo vivre? Nous toi kosa yo te il y a qu'un fils que nomme. S'il te laisse dans la vie tu échoues chez Jésus-Christ de Nazareth. S'il n'est pas pour toi,
le monde sera contre toi. Soki nzambe aza pona yo te mokili ekotelemela yo. Unajua watu wanadanganyana sana. Oyebi bato bakosamaka trop. Tasikia mtu anakuambia aseme mapupunyo, mon chou, mon chéri. Sala erreur. Okotala bagrife wana nyoto esili. Ndio mtu ya mugili. Yojo mwana pasuli verete nde juro eba kakozana kana matama mabe. Erreur ya mwana yo lati yango tala yana matama lokola ya mama na ye. Nde juro comprendre que ndoka nazala kana mobali mia mona kana zana matama mabe. C'est pourquoi so finga ngona mwana. Nde bolingo ya mutu ezala suka. Me ya Yesu ezala kawana libela. Yes. Nalobi Yesu akota na motema na yo asongisa esengo wana batu ya mokili bazwa yo. Est-ce que je parle à quelqu'un? Est-ce que nazolo bela mutu moko? Simone na comprendre niko na bisirani. Simon Pierre asosoli ke nazana kanda Lakini haitanisaidia. me ekosunganga te kanda. Akaangalia Yesu. Atali Yesu. Yesu akamwambia Jésus ayebisi ye nipatie lift. pesa ngai bwatu na yo. Olingizi na webonga. Pesa nzambe nyongo. Voilà. Yepsa mswaza pembeni na yo. Est-ce que nzambe azalaka na nyongo na yo? Voilà. Soki osi okotisa ye nyongo akofutaka yango. Parce que ye afandaka na nyongo ya mutu te. Na sina mona kamio eleki na mutu akufa te po na $100 ya franc. Voilà. Pasteur, mutu alikuwa napita mbele. Pasteur muto bandako leka liboso. Kamio na kuye na mgonga. Camion eye etupie. Olie ba pinele kalikolo na ye. Alala wana se ya kamio. Kamio eleki ye pe tomoni abimi lokola acteur ya film. Dessin animé. Ezalaki makasi na ete. Eza mayele te. Nzambe amona. Soki na bomi papa wana kotia ba fenêtre na église, nani akorekipere place wana? Soki na bomi mama wana akotia ba porte na église, nani akorekipere place wana? Na lobi lelo libonza na yo et déclarer bénédiction na yo. Libonza na yo et déclarer place na yo na mokili oyo. Nyonso kosalaka mpona nzambe yebake bazotia yango na page. Un jour nzambe akokanisaka yango. Voilà. Amen. Amen. La Bible dit quoi? Chaque homme sème c'est ce qu'il moi. Bible lobi eloko muto azolo na nde akobuka. Simoni akasema sawa mzee nitakubeba. Pierre alobi tata nazomema yo. Azuie. Amemie. Tangu azomema ye. Yesu atali motema ya Simon. Amonike type oyo asali po na foi mais azana déception motema. Voilà. Oyebi eloko na ukiko oyebisa yo. Nzambe ayebaka yo koleka batu nyonso. Mutu akoki kozala na yo ata mobali abala yo ata mwasi obota ayebi yo 100% te. Oyo kaka papa zoloba nga mwasi nanga ba mama babetaka tolo o mobali nanga za fidèle nani abisi yo boy. Peut-être aza fidèle parce que nanu azana $2000 argent de poche te. Mutu azomata moto ye moko fi ya pasi ozoloba za fidèle. Mutu nyonso azana moye azalaka mutu nyonso azanga moye azalaka fidèle. Yo moko fi na yo sokoka te okobakisa mutu misusu wapi? Wapi okobakisa ye? Mutu batalaka ye soka za fidèle soko bandi komona papa azana jipe na ye. Azana ka mwa klime na kati carburant za plein argent de poche azana ka mwa 2000 mais azole ka bana basi ya pembe ya mukuse ya mulaya zotala bangolo gola pana na ye wana lobi Nzambe apianga mobali mais mama yo zo témoigner muto mona simba nanu ata $1500 na maboko te. Uzo sana confusion. Uzo sana confusion ya fidélité na kozanga. Voilà. Ezana batu azana posa ya kosala ekobo mais moyen ya kosala ekobo Exacté. il faut sala nini abatama na église toujours akozwa. C'est pourquoi soko moni batu na église boy koloba teke bana na nga nyonso babongwana mitema vie tika biloko wana bazwa mongo ndoko comprendre nani mwana te. Nzambe apesa yo mongo po tomona karaktere na yo. Voilà.
mususu caractère me botami po baza mbongo te. Azobomba. Ozomona mutu ere nyoso aza na église. Nzoka ndimaka Nzambe te. Voilà. Eza kozanga nini? Moyen. Amen. Amen. Alors Pierre, il a donné Dieu un lift. Au pesi mutu course. Mais na motema na yo. Ozalaki na place na yete. Mais kaka parce que oyebani na ya sa voisin, ozana ba course na yo. Omoni voisin telemi mbule zonoka. C'est comme imprévu. Et to benga ka batu to pesa ka ba secours ba imprévu. Parce que tozalaka na place na bino na mituka na biso te. To pesa ka bino pona soni oza voisin. C'est pourquoi so omoni mutura mutuka ko improvisionner au télémisayete tika ya kende mata taxi. Voilà. Ou bien matata moto komandako. Parce que soko kotina mutuka ya mutu peut-être yazalaki na ba course na ye entre yo na ye mutu moko akobima wana mutemeza biete. Parce que peut-être yo bebisu ba course na ye poko mandako. Ou bien soki asali yo comme escort. Place nyonso akosala ba course na yo zala na yo koloba batu ya magari banajivuna sana. Batu ya mituka bazalaka na fier makasi. Zoka yo ndoko tina imprévu ya mutu. Voilà. Alors Pierre, il ne l'a pas fait avec ce cœur-là de se tourmentiser dedans. Pierre asalaki yango te na motema ya kotungisama na kati. Asala yango na motema moko. Asalaki yango na motema moko. Alors babo nazangi mbisi butu. File yango atana bandiko sala yango ere butu te kokoma na kozala deja na nyokwa mina moyi. Tika papa wana zokati sana me makaye. Peut-être kuna zokende lokola na zwira shua lelote na kokiko beta mwancholo na biloko na ye. Tango zokende na Yesu na mai. Bible lobi Jésus il a regardé son cœur. Yesu atali motema na ye. Il a compris. Asosoli Mutu oyo azana eloko azoloka. Qu'est-ce qui a provoqué Jésus ya kokanisa Simon? Qu'est-ce qui lui a provoqué? Nini tindaki Yesu? Bolamu Simon asala pona Yesu. Voilà. Nde Yesu epese motema ya kozungisa esengo na vina ye. Et la Bible dit, Bible lobi boy. bakomi na katikati ya mai pale kwenye uliyeshue jana njo pale kukuko na muujiza wake. Siko yo okakemaki lobi kake sika wana nde bikamwa na yo ezali. Yoka amena na yo. Kundima na yo kolala boy. Na lobi okendaka zando. Commerce tongelaka yote. Commerce kaka wana eko changer te eko tongela yo. Musala biro wana ozosala na kati. Ata balingaka yote zalaka wana. Soki oza wana pona loba Nzambe. Nzambe ye moko ayebi soro na yo. Amen. Et la Bible dit, Bible lobi boye. Jésus lui a répondu. Il lui a dit, Yesu alobeli ye. jette ton filet. Bwaka monyama na yo. Lakini mkubwa, mbona nilitafuta sana hapa kona niambia alikuwa hapa usiku. Ayebisi Yesu pona nini ozotinda nga lobi na butu mobimba kaka place ozotinda nga oyo ndela salaki. Mena zwe lokote. Mutu yako ndima zalaka mutu terrible. Vraiment. Ere histoire ya vina ekoki kobaluka. Zalana kondima kaka na ndengo zali zalaka na kondima histoire eko changer. Amen. Tango Nzambe ko changer yo na batu ba mona kiyo na batu ba oba mona kiyo bakoloba eza yete. Oyebi pourquoi soki mutu azwi mbongo elambali boso balatisaka ezalaka nini? Frimason. Tala ndengo zo na église na makolo mutu abenga frimason te zwa misolo okoyoka akomi frimaso ateki mama ate do mutu nyoso okufa kapo yote kiopozwa. Kila mtu atakufa. Kila mtu atafanya nini? Mutu nyoso akokufa. Lakini atakufa kwa wakati wake. Mutu wana akokufa na tangu na ye. Biblia inasema, Bible lobi akamwambia Yesu, ayebisi Yesu bo mkubwa tata tumetafuta usiku kucha. Toloba ki butu mobimba ti tongo.
sikupata kitu hapa, nazwaki eloko moko te, lakini me kwa neno lako, na liloba na yo, lakini kasi kwa neno lako, na liloba na yo, hayo ninaamini nitafanya, nazosala. La Bible dit, lorsqu'il a jeté son filet, Bible elobi ntango abwakaki monyama, ezwata kutu miniti te, ah, azobwaka yango bazosolola, bazosolola, bambisi pe ezokota, mbisi ekotaki te parce que emoni filet, mbisi ekotaki parce que comprendre que mokela nyonso toza na ye, il faut tolanda mopepe azoriente biso. Soko za na Yesu nyonso kosalaka, le Seigneur sera avec toi. Amen. Tout ce que tu feras dans la vie, nyonso kosala la bomori, tshaka nzambe na kati. Balokela moto aza pembeni na yo, tala moto aza pembeni na yo, balokela ye. Zambe akosalela ngai eloko ekokamwisa yo. Dit quoi? La Bible dit, Bible elobi il a jeté par la parole du Seigneur. abwakaki na liloba ya nkolo. Tout ce que tu feras à travers la parole, nyonso kosala na nzela ya liloba, ça s'accomplira. ekosalema. Yoka amen na yo. Yoka amen na Na yo. kanisa kyo koloba amen ezana Oh kolo. là. Yoka bien. Écoute-moi bien. Yoka malam. La Bible dit, quand il a jeté son filet, Tango abwakaki monyama, Zambe asalela ye quelque chose ya bien. Bambisi kota ebele. Mais pourquoi Bambisi kotaka? Ce n'est pas parce qu'il a jeté son filet. ezate po abwakaki monyama. Ce n'est pas parce qu'il était technicien de la mer. Ezate ke po ayebaki mai malamu. Non. Te. C'est parce qu'il y avait la parole du Seigneur. Eza po liloba na nkolo ezalaki wana. La parole peut changer toute une vie. Liloba ekoki kobongola bomoi mobimba. Est-ce que quelqu'un me comprend? Est-ce que motu moko azososolanga? Oyabi, nayebisaki bandeko na bino bazao. Na bandele logo wana parce que bamususu bazalaki te. Mikolo oyo mutu nyonso alingi akosa bamama azoya na kombo ya prophétie. Bozala mayele. Na loba nini mardi? Prophétie eza liloba ya Nzambe. Soki Nzambe alingi alobi atakusemesha. Alingi alobela yo. Problème Mungu aseme na nyie jua msome Biblia. Nzambe alobelaka bino te po botangaka liloba Nzambe te likambo yango wana. Pasteur moya aliwa yenda kwa muumini. Pasteur moko Alienda kwa muumini wake. akendake pa mondimi na ye. Akakutana sheke yabo ya $25,000 iko kumeza. Ake kokuta sheke ya $25,000 likolo ya mesa. Akakamata ile sheke sinye, akaitia mu Biblia, akafunga, akarudisha kumeza. Azui sheke wana atie na kati ya Biblia akangi epo ya bimisi azongisi likolo ya mesa. Akamaliza omba akaenda. Asilisi kosambela akei. Bibi na bwana banatafuta sheke hai. Mwasi na mobali baluki sheke bamoni sheke te. Munyumba pasteur tu na bibi yake njo balikuwa. Na ndaku kaka pasteur na mwasi ya kolo sheke nde bazalaki. Bakasema pasteur anaiba ile la. Alobi sheke ya pasteur aibi mbongo. Parce que ilikuwa signé manake ilikuwa franc. Ndenge zalaki sheke zalaki mbongo. Bakasema pasteur anaiba. Bibi na bwana abakumuita, bakasirika. Balobi pasteur aibi, mwasi na mobali babengi pasteur tembe basiliki. Wakati balisirika, Tango basiliki, bakamaliza 4 mois habaendi mukanisa. basilisi 4 mois bazokende église te. Juu ya bisirani ya ile sheke. Pona kanda ya sheke bunga pasteur aiba. Juru moko mama pasteur akutana na pasteur na église. Balabala. Pasteur azokota supermarché, yeye pia azokota supermarché. Pasteur alobi shalom. Tala mama munoko evimbi lokola ya mbisi. Mama uzo pesa pasteur mbote tasali nini? Alobi pastor na église nayo tokoyaka kalisusu te. Poto silika pona mbongo wana oyiba na mesa. Oyibi. Pasteur aloba mbongo nini?
à ce chèque ouvert qui était sur la table, yo ndeo yakaki nandako yo moko na mwasi na yo. Pasteur aloba nzambe nzoka na kanisa kana zoka mbaba tu l'église nzoka ba pagani. Donc depuis ce jour-là bo fongola na Bible te. Oui, na mona chèque mais zakati na Bible. Tango mama pasteur azongi, tango mama wana azongi na ndako. Azana mobali na na table afongoli Bible akuti chèque za wana. Amoni chèque na kati ya Bible. Bible na bango moko. Très moi. Ozalaka na Bible na mesa ofongolaka yango te. C'est pourquoi ozomona ba prophète ya lukuta bazo profiter yo. Mutoki na yo ekomi ya batu ko sala aventure. Parce que tanga ka parole te. Mutu ayo prophétiser pour na yo ke yo ko kufa. Pourquoi botuna ka bango? Telemisa musapia bisa e prophète. Nzambe apesa yo manda ya liwala nga. Po bisaka nga nzambe la kisi yo ke ane oyo ekosina na vina ngate. Yo za nani? Po nzambe ya ko revela yo nga na kokufa. Mutu anakuya tu anakuchezea. Mutu aye kaka bineli yo. Anakuingia mwakili. Akotio na mayele. Anakuambia Dieu m'a dit je vois. Yo miso na yo kangakate. Yo mona kakaka ere nyoso yo na nzambe bokoma ba cousin na cousine ka ko sololaka. Tutika ba distraction wana. Dieu n'est pas un dessin animé. Je parle à tout moment, je parle à chaque instant. Même ba prophète ya kala o ba banda. Nzambe zalaki kolobela bango n'importe quelle hérité. Siko ba prophète na biso ya lelo ya Kishasa. Ta nyoso ya kokota na kilte. Dieu m'a dit. Dieu m'a parlé. Dieu m'a montré. Et comme il comme montré Romain. Donc nzambe na azalaka na reporte. Ere nyoso alobaka. Akutu Elia. Elina Élisée. Nzambe azalaki na bango mais azalaki ko se révéler, ce n'est pas de la manière dont il se révèle dans nos prophètes. Vraiment. Donc na nyoso zola kisake baza ba commerçant. Donc na biloko wana yaka oyo kaloba nzambe yango ko transformer vie na yo ko tambola bien. Amen. Parce que la Bible claire que c'est la parole qui change. Bible lobili loba na nzambe nde bongolaka. Prophétie ezalaka tobo yango te mais ya exagération wana ekomi makelele. Voilà. Mtu anakuwa anakuambia sevula ikoti, Mungu anasema unipe. Mwambie Mungu anasema nivale tu. Mtu aya ebisi yo longola veste yo pesanga yo pe répondre yo Nzambe ayebisi nga na lata yango kaka. Oyebi soki Nzambe alobi na mutu. Yo moko yokaka motema eza na esengo moko yoka te. Voilà. Otema esimbami. Me mutu azoyebisa yo kende ozwa lupango oyela ye. Yo moko zotuna na okende wapi Nzambe aprevoir na eloko pona yo te. Kutu na botika biloko wana. Oko malokatere prophète azokende poto na mbongo na ya lupango na yo. Parce que kolala na kola mukatongo eleki mbongo. Eleki lupango. Eleki mituka. Me yo Nzambe zopesa yo ya ofele. Telemisa maboko likolo lobaka merci. Lobaka merci. Lobaka merci. Ozalaki mutu ozangi position. Nzambe aya pesi position loba merci. Ozalaki mutu kolie zalaki problème. Dia maboko likolo loba Nzambe merci. Kokoma 2022. Eza ponga na za makasi te. Eza pona ngolu na yo. Yes. Ngana kotika teo. Kotambola na yo. Jésus, alléluia. I need you to pray. Pray with me. Pray with me. Pray with me. I need you to pray. I need you to pray. Bondela. Pray with me. Sambela na dai. Pray with me. Sambela na
Mighty God. Thank you for the grace. Thank you for the grace. Merci pour la Thank you for the opportunities. Merci pour l'opportunité à ton Alléluia. Lift up your hands. Topola maboko likolo. Lift up your hands. Sambela topola maboko likolo.